tondi na nzela misala ikeleve banda kongola banda kolela ti lelo azolela oninyo leta azali monguna ya peuple te bango babonga peuple anyokwama bana na bango batanga na poto ya biso minerval babengana ombokoyo tokoloba balobi la capitale la plus sale du monde nebokananga Kinshasa motema pasi na leli makondi bosala Mbote mingi bandeko balandi ya le peuple d'abord ebi kesi boingeli ebele liboso etandweke na bino po boyebi kesi ma discours atata mokondi ba politique bakotika la simate bakozanga pe ya koloba te bongo topesi batondo na nzambe tata oyo akutanisi biso lisusu mokolo ya lelo pe totondi équipe technique mobimba oyo baza sima ya bilili mpona kosala ete bilili oyo ekobela bino na bandako na bino bisika bozwami pe totondi lisusu boyei ya bayi politique baza na biso na plateau oyo elongola bango tobetaka masolo ya mboka oyo etaleli bongo na ngambu pe ya politique ndenge tolobaka ete politique etoni moto te ezali masolo ya mboka ezali mayetaleli mboka esengeli moto nyonso aleka kolandaka mayebataleli politique pe ayebaka basango ya mboka ndenge eza kokendela nde émission le peuple d'abord yaka liboso na bino mpona kopesa bino makoki ya kokomisa mituna na bino epa bayi politique pe totondi lisusu bongo coordonnateur Flavien Roussaki oyo apesaka biso makoki ya kokutana na bino na mokolo ya émission le peuple d'abord ya lelo totondi lisusu nzambe tata oyo apesi biso makoki ya kozala na bomoi na mokolo lelo ebongo mpona mokolo ya lelo ndenge boyebi bayimboka eke tobetelaka masolo ya politique les tobona ki était dimanche to pe mokolo ya dimanche eleki mokolo ya lomingo ezalaki bongo discours ya mokonzi ya mboka oyo toalaki kozela biso nyonso sima ya makutano to pe consultation oyo esalamaki mokonzi ya mboka esengelaki apesela esengelaki aloba oyo ezalaki bongo makanisi oyo azwaki epai ya bayi politique epai ya bayi mboka oyo bayaki kokutana na ye nde tolandaki biso nyonso ni oyo alobaki na mayetaleli coalition na mayetaleli mboka ndenge ezali kotambola na mayetaleli futur ya mboka ndenge esengeli mpe kotambola lisusu ndenge toyebi ke libala wana ekatanaki mokolo ya dimanche ndenge tolandaki na discours ebongo nsima ya libala kokatana baretombe nango ezalaki nini to mpe baretombe eza nini tozomona lelo makambo za kosalama ya lolenge na lolenge na ngambu kuna ya Assemblée nationale na parlement makambo za pe bayi politique bakambi lokola Jean-Marc Kabunda ba propose ali ko tenir loka bande kwa IDPS makambo za li ko sala nde masolo to kobeta lelo na bande ko tozana bango na kati ya plateau oyo pe ba za li ko yana ba comité bongo to pesi mbote pa ende ko danu mbote papa mbote madame Boni tozali to Maxine pour l'invitation. Je crois que tu y es quand on le Congo na loba ke mboka oyo e comme mboka esengo makambo za ko botama chaque jour neti bambizo bazali ko botama na mboka na biso tozali wana pona ko servir peuple to komi pona ko poka na intérêt après pende na loba soki to ina betando ke to loba makambo ba parti politique na biso to ko sanga makambo ko loba mais soki to loba la peuple ya solo le vrai peuple makambo ko loba za belé parce que mboka na biso nanu kute komi na nzela ya développement te ezana nukana kokoso ya développement ya makambo zanga te pona ko loba matondo mingi ndeko danu ebongo tozali susu na ndeko Jean-Patrick otobetaki na yeli solo avant tobaki ete sima tokozela pe discours ya mokonzi ya mboka na biso oya kolobela pe lelo tozongi lisusu mpona kolobela yango na bande tozalaki na bango na mokololeki mbote ndeko Jean-Patrick mbote mama Corinne merci beaucoup pona koyamba ngai na itando ike na émission na yo pona lisolo ya mboka nazopesa bana oyo nyonso babotami na mapinga ya FRDC na la police nationale mbote nazosenga bango bayika mpiko nakanisi mama soki alingi abota zeme komi pembeni mwana bima pasi yaka makasi lelo ezolakisa ke pasi ezokoba mwa moke makasi me libération ekomi pembeni. Merci beaucoup pour l'invitation. Matondo mingi ndeko Jean-Patrick pour na ekoteli na bino bino moko bolandi bongo
politique otozana bango otolingi tobeta masolo ya mboka et bongo tozongi lisusu na ngambo ya tokozonga na ngambo ya régie po totala bilili ya maizali ko sala mekuna na assemblée nationale ezali pasi bongo kotala réaction ya bayi politique mususu pe ba oya IDPS comportement na bango to pe etamboli na bango sima ya discours ya mokonzi ya mboka eza bongo malamu te mokonzi ya mboka tata Tshisekedi azali bongo pona Congo mobimba azali bongo pona mboka mobimba azali kaka te bongo azali mokonzi ya parti ya UDPS te azali bongo garant ya nation mobimba esengeli ete ba oya IDPS baza na etamboli moka malamu parce que tokomi komona lokola tendance on komi mokonzi alika mokonzi ya IDPS bato asepeli makasi na discours ango on dirait concernant kaka IDPS est-ce que makambo zaka makambo tela ki IDPS kana mingi te tokomona ete na ngambu ya régime bakotindela biso bilili wana oyo ezali kosalema na assemblée nationale pe tokozwa lisusu makoki ya kotala bilili oyo ekeseni kolanda na elobeli ya bakambi ya wazali kokamba parti ya IDPS to pe cash ezali penza malamu te ndeko danu na yebite soki na ngambo na no omona ki pe ezali bongo réaction ya bato ya IDPS. Merci Madame Corinne pour l'invitation na yo na poko ya lelo kolanda discours ya mokonzi ya mboka na biso ndeko Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo notre président mon président ezali na bosolo pe bosimbo na kati ya discours na yenga na landaki makambo na landaki oyo esepelisaki ngai ya makasi ezalaki komona ke nazi président wa azali vrai congolais esepelisaki ngai ya koloba ke président na ngai azali congolais ya solo e asali oyo bakina bazelaki oyo peuple alingaki na discours na ye matondo mingi ndeko dalo omoni ntango tozali kobeta masolo oyo ezali kosala pasi pe mawa pote bayimboka basepelaki mokolo ya dimanche ndenge discours ya mokonzi elekaki bapesaki bongo matondo mpo babike asali mpongo ezalaki posa pe ya population mpo moto nyonso ata oyo ayebi makambo ya politiki te amonaki ete etambolo ezalaki mabe deja na kati ya libala wana ya FCC cash nde bongo mokonzi ya mboka alandaki bongo bosenga ya peuple ndenge abi toujours papa atikali c'est ça que le peuple d'abord alandaki bongo zaki bosenga ya peuple mais ce qui totali bilili d'abord ya mokolo lekaki lobby pe to kotala soso oya lelo ezali koningana discours ango ndire esika mema kimia esika mema esengo ememinde mbulungana na kati ya bayi politique tebite soki kuna na ngambo ya régie bazali déjà préparé tindela biso bilili wana tokomona ngo elongo na bino tokobeta masolo wana po dans me kama moke kozongisa conscience ya bandeko na biso ya IDPS bayeba ete mokonzi ya mboka azali mokonzi ya moto te azali mokonzi ya ekolo mobimba bazali kosala ka makambo loka otonde komona na ngambo ya PPRD na eleko ya voisin muzuri oyo ezaki ke soko yebi Swahili te oza moto te soko yebi Swahili te oza na place te. Donc ezali vraiment pas si kotala ete naba oba bengi ba wewa bato bali ko kumba bongo ba moto etamboli na bango eza mabe bongo tokobaluka ngambo ndeko Jean Patrick tango tokozo ba image wana mais tozongi toujours na ngambo na bino na tunaki moduna est-ce que vous monaki image wana oyo ezali bongo ya bandeko ya IDPS. Merci Madame Corinne ko sengo tikela ngata na meka ko analyser avant ba image ya ndeko Madame Corinne kotala ba image to mboni ngape nazana na kata téléphone isalinga ipasse to lo babosolo peto ko klesi pepe na biso mokonzi ya mboka lobi discours moko nga la lobi ya malamu pona peuple oyo akompandaka te mais na peuple oyo akompandaka ya solo azali na bwanya mokonzi ya mboka alekisi biso biloko mususu oyo ekoki kosalema te na kati ya discours nakokende malembe soki toloba makambo oyo esalemaki lobi lelo oyo esalemaki lobi mayima asalemaki lobi toloba bosolo tovale la passe te tokosa bayimboka te ezalaki badepute ya IDPS nde bazalaki bango nde bato babandaki badésordre oyo alobi bandeko ya IDPS nde babandaki badésordre
tomona ki ba politique nde ba yaki bandeko ya FCC bazala kité discours ezali pona batu nyonso bolamu ya Congo ezali pona bandeko ya IDPS te bolamu ya Congo ezali pona bandeko ya FCC te bolamu ya Congo ezali pona biso nyonso mboka oyo soki ebongi ko bonga pona biso nyonso e ko bonga pona bango te ngai kutu na mikamu oleka ba député na biso ba biswana ba bebisa ensemble po salaire ba soda et matite po salaire ba fonctionnaire ba futi bango te mais bazali ko bebisa pour intérêt soki basala ki po ba yoka mukonza mboka yebisa ki bango apesa ki bango da ultimatum que soki bosali boite na ko disude babangi nde kokoma ba chômeur bango bazali ko banga kokoma ba chômeur mais bato ba votaki bango baza ba chômeur ba bundeli bango te est-ce que madame ba désolé de salimaki po ba ndika IDPS ezalaki po salaire lipa e mataki ezalaki po ba futi biso te Bongo ezalaki ba futi soda te ndeko danu ozako okoba na kati ya likanisi na bino mais tozongi na ngambo ya régie soki bilili wana bongo toani na bilili oyo ezali ya lobby ndenge esalemaki na ngambo ya régie pa ndeko machita soki ezali déjà prêt à kobalancer biso bilili ya lobby oyo eleki pe tokomona sisu bilili ya lelo parce que saison esili te tokomi koassiste na baspectacle moko oza kosala pasi na motema kotala ete bisika bato bazali kolobela makambo ya mboka ekomi lokola bisika masano tokomi lokola na kati komona bakulu na cravate ezali bongo soni pona ekolo Congo ezali bongo pasi pona ekolo Congo bandeko ya UDPS ba député bozonga sima botala ke eza kaka pona bino moko te o mokonza mboka lobaki eza pona ekolo Congo mobimba ndeko danu tozozela toujours image bokoko koba. Oui madame yango na lobi ke ngai na kamwa ke sali ngai pasi soki ezalaki lipe kitaki soki ezalaki salaire ya bato ba député ba bundi ngai na sepela mais ko bunda po kaka l'intérêt na bango yango to lobi ke wana za bosolo te ba député ba di kokosa peuple poto mona bongo bosolo na kati ya bilili to koloba to sengete bongo régie kuna machita abalase biso ba image wana poto ko kolanda yango ndesima nango to kozonga poke to kota vraiment na kati ya likambo na biso masolo na biso oto ali ko beta A4 na esika. Mabunda Agokende Mabunda Je ne sais pas les réunions du groupe parlementaire. Et je viens de vous informer à la seconde. Tout est dans la... ça vient pas de là. Non, ça vient pas de là.
allez utiliser quoi après? Bandeko batali totondi bino bozali toujours wana bozali kolanda bongo o tozali komona na sima ya discours ya tata mokonzi tomoni ete nungu ekoti na kati ya mboka bulu yeke koti na ngamba ba politiki pona nini bazoto koya kotala kama mabenga na bango bamoni risque o za kozela bango bitumba omoni bazali ko ba la biloko ezoteke po bayoki ke salaire ya ba fonctionnaire et mati topé balabike ba fonctionnaire baza na pasité baza ko lobaka pona intérêt na bango ndeko Jean Patrick na baluki na ngambo na bino pona kotala bilili ya pasi pe ya mawa bino bozali bongo allié ya UDPS na kati ya ADECO. Maman Corinne, omoni violence nyoso d'où qu'elle vienne tokokyo betelango maboko te biso na ngambo na biso tolobaka violence eza expression ya faiblesse donc d'où qu'elle vienne toute violence to condamner yango. Maman Corinne, discours à mokonzi ya mboka ezaki discours ya kokabola te ezalaki discours ya kozangisa congolais nyonso ezalaki discours ya bokabwani te. Maman Corinne, ngai nabetaka tangwa mikolo nyonso pona ba oyo tobengaka ba victime de guerre. Dossier ya liboso mokonzi mboka bandi nango na discours na ye ibe yango wana ngai oyo nazala l'homme le plus heureux na kati ya discours wana puisque maye oyo ngai na bundelaka tongo pokwa midi mobu ezali yango nde mokonzi mboka bandaki nango na kanisi na kokaki kotelema na beti tangwa na sali makelele me yanga esengo sukaki na motema etangisi ngama ya misu pona koloba tozui mokonzi o akoki koyoka. Maman Corinne, esengo na nga mibale na discours wana ezalaki ko peuple na biso akokaki pe kobelela mokonzi mboka pe ayoki. Maman Corinne, peuple na biso ezala oyo asupportaka FCC ezala oyo asupportaka cash ezala oyo asupportaka lamuka. Peuple na biso na unicité na ye abelelaki alobaki efandeli wana entre FCC cash ezali malamu te biso mutu tozo perdre alobi na mokonzi mboka boma efandeli wana mokonzi mboka yoki peuple na ye abomi efandeli yango. Maman Corinne, biso ngai nazali mutu ya liboso ya kosepela na disukulu wana ya mokonzi mboka na point na yango mususu oyo azolakisa effort nini mapinga ya RDC ezosala pona kotia mboka bisika nyonso oyo banguna bazali etia mboka na kimia abeleli ke bambororo tokozongisa bango kote bango baotaki. Maman Corinne, na lamu to esengo na kolanda discours wana koyoka mokonzi mboka zobelela bana Congo nyonso boka bona te bosangana boka bona te abeti tangwa alobi en dehors ya ba divergence na bino politique philosophique na misusu tozabe kaka na Congo oyo moko. Mais na kati ya discours wana mokonzi mboka sengi bana nyonso ya Congo tosangana tolakisa bolingo. Maman Corinne, batu bazoloba union sacrée bazokanga
bazozwa nani importance makasi oyo union sacrée wana union sacrée etelemeli oyo tobengaka na français union profane. Maman Corinne, union sacrée ezali te mpona kosala gouvernement te. Union sacrée ezali lisanga kosangisa bana nyonso ya Congo. Kosangisa makasi. Kosangisa bana nyonso ya Congo. Kolandela bolamu ya Congo. Kolandela bolamu ya peuple oyo ya suka. Oyo tongo etanelaka ye na mbetu te esa telemaki mutu ezobanda kosofe na kolia nini na kolesa banana. Peuple oyo wana nde union sacrée oyo mokonzi ya mboka yebi na kolanse yango etalelaka nde ye po union profane. Donc Jean-Patrick, ce qui te zongi na kati ya réaction ya bato autre lobby que UDPS bon na discours ya Ndekonemi Moulane to kolanda ngo ba pesa biso bilili machita soki eza déjà prêt à otela biso discours wana to landa bongo to mona que la tendance vraiment est comme beaucoup séparé to peut comme vraiment tendance pour comme kobangisa hein peuple congolais koloba été to ko se retrouver kaka na même vice auto zalaki nango elongo na bandeko ya PPRD parce que to moni que na ngambu ya UDPS ils allaient sous likambu ya mboka te mais comme likambu ya parti politique nzoka nde likambu tozo boya nde yango wana. Maman Corinne tozo condamner likambu wana nalobelaka awa likambu ya kwiti ya démocratie omona batu tellement que bazaki na posa ya liberté démocratie ye balango yango. Or, démocratie azali na ba principe na ye. Tout ça on a plateau, tout ça non bilili wana ya Ndekonemi Moulane, régie a proposé biso machita. Bilili ya Ndekonemi Moulane bisikaza koloba na o etaleli bongo fin ya coalition o azali ko annoncer na ba député ya UDPS sengete ba tika to pe ba abandonner comment ba attribution là parce que tout le monde déjà qui est tendance et comme vraiment bazardé na niveau ya bon ya Assemblée nationale de tu kolanda mais bilili pe cité to komona lisusu après discours ya Ndekonemi Moulane. Déclaration politique du Front commun pour le Congo, FCC en sigle. Réunis en session extraordinaire ce lundi 7 décembre 2020 et après avoir suivi le discours du chef de l'État sur ses consultations, initié le 2 novembre 2020, la conférence des présidents des partis et regroupements politiques du FCC fixe l'opinion sur ces issues. Quoique n'ayant pas participé à ces consultations pour des raisons antérieurement exprimées et en dépit de leur caractère non inclusif, le FCC note que les conclusions unilatérales qu'en tire le président de la République violent gravement la Constitution et servent de prétexte pour liquider par l'instauration d'un régime dictatorial au service d'un pouvoir personnel les institutions démocratiques établies au terme des dernières élections générales du 30 décembre 2018. En effet, 1. La désignation d'un informateur là où existe un gouvernement de plein exercice, soutenu par une majorité confortable, est une violation flagrante et intentionnelle de la Constitution. La Constitution ne reconnaît pas au président de la République la compétence de démettre du gouvernement. 2. Le FCC rappelle que dès la constitution de la coalition, constatée par les communiqués conjoints FCC-CACH du 6 mars 2019, il avait une majorité absolue issue des élections
des 338 députés nationaux sur les 500 qui composent l'Assemblée nationale, à laquelle se sont juste greffés 47 députés du CACH. Depuis lors, cette majorité a été systématiquement confirmée, y compris il y a quelques jours, à l'occasion du vote du budget de l'exercice 2021, présenté par le gouvernement. Dès lors, nonobstant les multiples actes de corruption avérés à l'endroit des députés nationaux opérés par le CACH, affirmer que cette majorité s'est effritée est sans fondement et contraire à la Constitution. 3. Le gouvernement reste soutenu par une large majorité qui vient de démontrer à travers le vote du budget de l'exercice 2021 qu'elle est au service du peuple. Il revient plutôt au CACH de tirer toutes les conséquences de la décision de mettre fin à la coalition annoncée par son autorité morale en se retirant du gouvernement central et des gouvernements provinciaux auxquels il participe, ce qui entraîne d'office la cohabitation. Cependant, l'FCC rappelle que la finalité de l'accord de coalition signé par l'autorité morale du CACH et l'autorité morale du FCC était la paix, la stabilité et le développement du pays. 4. Justifier les projets prémédités d'une dissolution de l'Assemblée nationale en dehors de toute crise persistante entre le gouvernement et l'Assemblée nationale, en prétextant d'une prétendue divergence entre ces deux institutions autour de la question de la prestation des serments des nouveaux juges nommés illégalement à la Cour constitutionnelle, alors que par ailleurs, le gouvernement et l'Assemblée nationale avaient le même point de vue sur cette problématique. C'est non seulement falsifier la vérité, mais aussi une tentative de violation grave et intentionnelle de la Constitution. 5. La menace de dissolution de l'Assemblée nationale constitue une intimidation qui n'a pas lieu d'être dans une démocratie, étant entendu par ailleurs que les conditions de cette dissolution, pourtant clairement définies dans la Constitution, ne sont pas réunies. Qu'à cela ne tienne, si le président de la République estime qu'il y a matière à contestation de légitimité des députés nationaux, le FCC rappelle que ces derniers et le président de la République sont issus des scrutins combinés et que cette problématique induirait logiquement l'organisation des élections générales anticipées à tous les niveaux, présidentielles, législatives, nationales et provinciales. 6. Le FCC dénonce de la manière la plus ferme l'usage abusif, flagrant des moyens de l'État par le CACH, justice, services de sécurité, police, argent de l'État, en vue de faciliter la confiscation des libertés publiques et l'exécution d'un coup d'État constitutionnel. Il rappelle que la dispensation politique actuelle est issue des urnes et que les libertés fondamentales d'expression et de mouvement qui sont constitutionnelles ont été conquises de haute lutte. De ce qui précède, 1. Le FCC prend acte de la décision du président de la République de mettre fin à la coalition, avec les conséquences qui s'imposent pour les CACH telles qu'évoquées au point 3 de la présente déclaration. 2. Le FCC ne se sentant nullement concerné par les annonces inconstitutionnelles du chef de l'État, le rejette en bloc. Il assure son ferme soutien au Premier ministre et son gouvernement, ainsi qu'au bureau de l'Assemblée nationale et du Sénat. 3. Le FCC qui prend à témoin l'opinion tant nationale qu'internationale.
Matondo mingi na régie, matondo mingi na Montréal, Talik Tombisa bongo, tozongi lisusu bino moko bauti kolanda bandi tozana bino kat na plateau, to baluki bongo nanga mwande kodanu, to landi na bino elongo déclaration ya l'économie pour na position ya FCC to moni déjà que non, bazo rejeter ezali bongo la plupart ya ba dire to pe maloba ya mkondi par rapport au discours à Salaki dimanche pe bazo continuer toujours ko soutenir ezali bongo premier ministre. Est-ce que procédure wana na ndenge to komeli lelo na makambo za ko sala ba ko tambola? Merci madame Corinne avana na répondre mutune il faut ça la toilettage technique on dit on a bouya le barat et pas mon code débattre on a le union sacré ndiko nga union sacré oyo eza union sacré toujours droit comme ya bible na kati mais toujours mona ba fruit nango ils sont sacrés et comme union ya makambo union ya ba problème ndiko nga omoni biso tozana ni ba jeune toujours luka ba valeur ndeko madame Corinne par rapport ya makambo ya Nemi mukolo yo balia kaligoro to izalaka mukolo makwanze bimakati omoni mukolo balia ligoro to tala makwanza na bango yango ebimi lelo sima mbula bibale ndeko sima mbula bibale te sima 18 ans makwanza nango ebimi lelo o Nemi abandi kolobela biso oyo bango basalaki bato bazali na pouvoir lelo pe yango ngai na ke déjà avant na yebisa ndeko Félix ozozwa exemple na bango yo pe kokanisa te lokolo za lelo wana osalela oyo baninga basalaki yo. Qu'est-ce qui prouve que après 10 ans pour moi nous pesa yem susu demanda après 10 ans yo po komane ti bangote parce que biso tozali ba jeune donc soutenir ba valeur oh ya zali ko sala lelo oyo baninga basalaki lo bitala conséquence na ba komi kolela communauté internationale bango moko baboyaki betala lelo nde bakomi bango bazwaki sécurité nyonso o ba betaka biso ba gaz ba bomaka kutuna ba ndoka IDPS maya moto bosali maya moto ba tumaka ba ndoka IDPS ba bomaka biso ba maya moto bango ba komolela yango beto sengi na ndeko Félix. Qu'est-ce qui prouve que après 2023 yo poko zala kaka parce que lelo ya zozo tsela bangango alors kazali président oya ye azana ba valeur il faut aller kisabiso nde bakambaka mboka na NT bakanga mboka na kosala o baninga basala kiote mais bakambaka mboka na ba valeur yango biso toza ko lobaka kaka no totala to mona parce que lelo yo ndeko Félix apesi confiance na bato basala kina ndeko Kabila o basali ke ndeko Kabila ko malelo boy ya apesi bango confiance lelo faye bakake ndenge apesi bango confiance est-ce que bakosala ende basala kina ndeko Kabila te pe bato ya apesi confiance tikangana ke na idée nanga bazali na vision politique neti ye matondo bazali pe ba lelo yo ndeko Kabila créer biso ba parti politique oyebi ba abe passé oye pesa ki bande ko plus mabilo bas lelo ba komi na force alobi ka longo na c'est ça qui est ma député yebisa net yebisa ndeko plus mabilo net atambala sambo ka ba bango lelo ba komi balongo lango na FCC ba pesi bango force est-ce que ndeko Félix bato ya bendi bazana projet bazala kapé na parti politique à makasi bazala kapé na force est-ce que ba ko travailler pour l'intérêt na yi na une des exemples ndeko Frank Diongo azana parti politique na yi yo ka twa comme ministre à travailler pour l'intérêt avant de partir dans l'été les lois ont bien sangana bataille de MRC parce que la vision il y a mon congé est-ce que ceux qui va continuer ndeko Moïse ba ko sala pour l'intérêt ndeko Félix ba ko sala pour l'intérêt parti politique na bango comme alors que ndenge ndeko IDPS ba komi ko fungula pe permis élection 2023 madame bande wali msaka na teme ko za élection moko na tribalisme ya makasi pour ma président il faut que ça la coalition alors ndeko Félix abebisi déjà o bande ko banza ko lobakeno ye akamana kana baninga comme tanzete za la difficile mais ko kiteza la facile tanda zo kitani na facilité ye azani la langage simple ko bakena boy est-ce que baninga ba kopesa encore chance yango ngana ba pona ko chité ndeko Félix ala ndani makambote asala ka au peuple za ko senga azana na confiance ba parti politique moko même bato bazo pesa majorité lelo azana confiance na bango parce que ba député lelo to mona des autres bazo sala et ça pour l'intérêt ngana on a plateau et ça pour l'intérêt na bango bazali ko banga baya pe na chômage net ngana ndiko na ngatu fanda chômage bazali ko banga ngala ko dimension bazana bolinga solo ba disu d'ensemble to ba de la zéro matondo oh madame pardon ozo pesa biso ozali professionnel biso o pesa ngai examen na sidisi examen na ngai na zoni so papier on a lobi que na sidisi yo boyi on lobi que jamais on sidisi na ba de examen wana o pesa quand même examen so il a dit que non répondre qui na ko pas pour nous on répond de ka wana na ko zoka 18
soki bayebi ke babota ba baza ko banga point Bongo bien la bango échanger. mais ezali ko changer yango bazo sala désordre po bayebi ke mokonza mboka abeti bango na ultimatum Tena molo kwa yo bandi ko tout abatwa ya IDPS. te naza ko tuta batende pe c'est pona bakamba pona désordre esali maki bandika IDPS ndi babandaki parce que oyo ko sala lelo bandika pepe ndi bazongisi yango tolobi tozana besoin na bango te Congo za ni ya IDPS ni ya PPRD Congo za biso soki saji babandela ngala ko sala mokonza mboka a dissoudre ensemble soki a dissoudre yango ata pe quelques mois to ko sala belection kutu batukutu mono to bagaza mayele te bandi wali misanga te malobi ke babandela ezame pepe de bado bakano balobi ke bango de bazaki te balobi babandela bango balobi bazaki tokende Matondo mingi ndeko danu to baloki na ngambo ndeko Jean-Patrick Koya azali bongo allié ya UDPS pour moi ça na ngambo adeko pour yobi ke ba pesa confiance ndeko Félix a pesa confiance na bato ba ko ya pembe na été pour azaka lokola ba wagon o etambusaki ezaki na sima ya muto a 30 elekaki ndeko Jean-Patrick Kolandi bongo maloba ndeko danu par rapport ya discours ya ndeko Nemi Mwilani pe par rapport ya réalité de koleka sima discours ndeko danu na kolanda ye mingi penza te na plateau po ye azana style na ye ya ko communiquer bandeko Basile babandaka peka abuye tango azui akatisi ba confrère na bino ebele akobandaka ka peuple tango oyokele mawa on neti muto défendre biso tango akozwaye kaka omona katingam ndeko nayebi ba style oyo na olande mingi te mais Nemi Mwilani il semble qu'aza professeur FCC eza ni entité territoriale décentralisée. Ils n'ont même pas quartier. Ils n'ont même pas commune. FCC. S'il vous plaît. FCC, Namikanda Congo, et n'a même pas. Ils ont une personnalité juridique. FCC se met à menacer une institution de la République. Ndeko Mwilani nakanisa kazala professeur mais ils ont canaté un fait privé politique soit-il se met à menacer toute une institution président de la République. Je comprends plus rien. Je comprends rien du tout. Ndeko Mwilani azolobako ministre membre ya cash ba déposer des missions na bango. Ba déposer des missions na bango et pas inaye Nemi aza même pas chef du quartier. Ba ko déposer des missions na bango wapi? Car bili susu na bakisabili susu ke bango bazo soutenir premier ministre esengela ko bana musana. Eza problème te. Na constitution na bango oyo professeur Mwilani ayebisaka bato ba voter baloba na kati kuna que le chef de l'État nomme et relève de leurs fonctions le premier ministre, les ministres et les vice-ministres et tout ça. Ce qui le professeur Ilunkamba a beau démissionner, on va le revoquer. Le chef de l'État va le revoquer. Pour montrer qu'on ne se joue pas du pouvoir. Car si eza constitution na bango mama, pour na tamboli na ngwa te na linga kina la kisayo. L'article combien? L'article qui parle de compétences du gouvernement. Les articles qui parlent de compétences du gouvernement. Un article dit le chef de l'État nomme et relève des fonctions, de leurs fonctions, les membres de la coalition et les membres du gouvernement. Et là, selon la constitution na bango, ezali démission du gouvernement que Ilunkamba doit présenter
au chef de l'État. Mais lui-même individu, futur chef du gouvernement, le président de la République a le droit de le relever de ses fonctions. Je pense qu'il connaît ça. Il lit ça, il comprend ça. Mais Azo le kanetando ike, Azo salama kelele. Matondo. Azo salabaninga na eba prof soni. Matondo mingi ndeko Jean Patrick Tokozonga. Ozo mona mabe mama Corinne. Nande konanga bo pesa ngandingisa na sisa likanisi yoyo. Mama Corinne. Ozo mona lorsque on se trouve dans le camp du mal. Que na kokanisa malamu na likanisa bomoto ezoki mayu makambo oyo ekomami na constitution oyo ya bango oyo biso tozo respecté batanga ngo sur 17 ans bayembi yango malamu mais parce que bazomona que bango moko basali ba bêtise peuple na biso se retrouver te. Peuple telemeli mokonzi mboka, peuple telemeli Tshisekedi. Eyebisi Tshisekedi, tolingi biloko te. Matondo mingi peuple telemeli mokonzi mboka lobi ke tolingi susu biloko te mais ba o pe bazali ba politique ba pe batali ba intérêt na bango ba lobi ke te esengeli to buka esengeli to panza. Esili to ko panza susu volonté à peuple na biso te. Na biso ezali komona na te to sengi bongo machita bilili ezali ko lakisa a journée à lelo na assemblée nationale kuna o esalamaki soki eza après bongo pa balancer biso machita to bongo to kuta na lisusu na sima ya bilili wana poto ko basusu ko beta masolo poto ko miko kende mo muke na suka. Général numéro 1 à la police bazuka telaye par Kabundi. Jean-Marc Kabundi azogangela général, un général de la police nationale. Non, trop c'est trop hein. Jean-Marc Kabundi azogangela général parce que alobi bawewa na eba kota bawewa baza kuna libanda alobi bakota. C'est vraiment déplorable Nzambe. Donc ils ont touché le siège des institutions. Vraiment mawa. Jean-Marc Kabundi alongoli général, un général de la police. Jean-Marc Kabundi azogangela ba généraux, pas général mais ba généraux.
matin, awa. Problème est tête aussi là, bango. Ah, ba continue na mutuka. Tala, ba continue na mutuka. Masa, ba continue na mutuka. Mon cher, ba continue na mutuka, ba kenemi. OK. Na zolo ba continue na mutuka. Ake le pela biso ba za azat. Kas. bandeko balandi batali toyoki bongo pasi na motema pe mawa bongo tomituni motuna kanyama kasese ezaka mpona bakuluna oyo bazalaka na basite eske bataboye babongi na kanyama kasese te soki ezalaki oyo bakuluna na site oyo bana wana babongi bakende kuna na kanyama kasese bakende kolona masangu oyo tomoni ezaki kuluna te ndeko danu ndeko madame Colline esalinga pasi naza koloba bango bandeko balimbisa ngai parceke awa soki olobi bakokanga bamesana na bakokanga biso nde bamesana mituni keso moko na ndeko Kabila oyo asali 18 ans na ndeko Fatou aza na 2 ans est-ce que bango mibale baza sûr ke ti bakosisa manda bakotonga palais du peuple bon oyo bamilita na bango peuple te bamilita ya peuple amile na UDPS nde baza kosala oyo na ba député national oyo biso tovotaki tozonga no esika omoni kama Kabunda za kokotisa bawewa nalobaki yango avant ke ndeko Kabila fala longola Nehemi na Boshab ndeko Félix fala longola Jean-Marc Kabundu na Kabuya bato bakomisi lelo Kongo bezali bango mibale ezali bato wana 4 na UDPS bato mayele bazali ba Pauvre Chilombo bazali ba jeune bazali même bandeko nango bazali oyo tungana baka les gens qui ont une tête bien faite bazali bato bazaba opportuniste te oyo bango bazali ko oyo ngana bi ndeko langa ucho betanga matiki na bisale bio ngai naza kolingana komaneti bango oui mon frère c'est que ils sont nous aussi on essaiera mais c'est que nous sommes et ne serons jamais papa omoni tozala olobi nakosite par madame tozala na okata batela so bakazala pasene motuna pour otake no bawewa yango na lobi ke madame makasi yango na lingina lobake no balobi banyaba oyo bato bataka okende na sengi na général Kasongo na général oyo ya neni ya Kanyama Kasese est-ce que bazali komona batako okende te est-ce que les parce que bakuno bakata kabiso bakuno na kabati bakolo okanga baote na palais du peuple police et secret bao nyoso bazana bokonzi na mutu kape boki to kape ba député bakendeki ezali madame amoni nyoso banani bazali zoba bandi kwali misa biso peuple na ngai tozali bazoba parce que soki to komi peuple ya ko comprendre to komi na maturité to komona ki ba politique na biso bazali batute madame comment voulez-vous na kati ya assemblée mon continent ya parti ya monene IDPS aza kocha bakuluna ngamna lebya mutobona mbili aza kocha bana moto est-ce que bana moto même atando tamona mutuka même nande ko bana zaka mutuka rai choka chrétien mwana moto il faut ba yela ondike banzoi mtuso ya sala na IDPS likina bango ezalindo madame lelo naza ko yebisa kana mukonza mboka lelo yo ba nekonemi baliaki makwanza 18 ans tala lelo ligoroto yope 2023 ezali koya makambo ba oyo bakabundi bazali kosala na bandeko ya parti politique no bazali kosala ekokomisa yo makasi po oleka na 2023 parce que nazali kolobango na marché bamona ngai te élection na 2023 na Congo yo ekokoma élection moko tribal mokonzi moko ya mboka akoyi koleka soka sali coalition na baninga te mais bandeko ya IDPS bazali loko mo bazali kolobana bango ba mataka na difficulté me bakitaka na facilité so bokomisi bango likolo balobana bango tika na yoke pala bango za facile to tiki elle va tout bango za la suite na confiance na bango te alors ngana senga ndeko Félix asa l'intérêt à peuple ngana za ko senga yi si osa les ali munene akokoka te asili za biso kuwa na mai pardon parce que sotata bitumba ezaki pour la gratuité ya enseignement na lobi madame bitumba oyo ezali pour la gratuité te bitumba ezali pour l'intérêt ya ba député bazali ko banga ba dissoudre assemblée madame tala pardon on peut ça même dans l'entreprise ndiko nanga madame tous ala bosolo na bani ko bandila est-ce que ba député ba yebi bango kutu bazumi solo kutu ngana ndiko nanga to zuite na deza soki ba liba organiser élection ba comprendre kutu baza kuna facilité ko sala ba polo ba bandila élection ba yebi ke ba kozonga te bazalaki nommé madame bazalaki no yanga na nzoke mko zamboka yabe na zo ba ye moko mko zamboka na biso pe soki ya solo mo zape mko pese exemple ndo pese exemple 10 yo mo permite to bandila nyoso bandera yo beto bande comment bola mille madosu na makosu bolo bakake no madosu beli makosu belité bibi minzu moti to bandera kanyo so fona intérêt ya moka mutu moko za ko bakazali pale bande kan FCC bakomo bakano baba ndé yo njimi keso to bande FCC bazo tsazo bang tsane mukonza moka ngai sabango to kende
bazo banga te bazo tala ndeke no soki babandeli bayebi ke ba député na biso ba kobanga ebele basali buzoba. Tu peux imaginer tu papa modèle qui a beaucoup de respect. Ndeko na ngai santamé na soleil pas monai. azomela la canette. Na likolo avec choix. Na bo polonyoso. Amela pe asuka. Ndeko bazira zalaki le ministre. Na Kinshasa. Asuka. Amela ya suka oya meri na assemblée. 2023 peuple congolais komi mayele. Matondo mingi. Peuple congolais comme mayele yo mokoza komona ndenge mboka ezali kotambola. Oyo sala passe na kati ya motema kotala ete bakulu na cravate pena na kati bongo ya assemblée baza ko bebisa oyo ezali bongo kita to pe ekolo biloko oyo ezali motuya po ete mboka kende liboso mukoni boko bundela gratuité mukoni boko bundela po courant na mai ezate na mboka mukoni boko bunda soki ba fonctionnaire salaire na bango esali 12 mois lokwa na 7 kuna 23 mois bazofuta mate mukoni boko bunda soki pe boki ke batu bakufi na est bitumbe bimpe na parlement oyo kotomona ka ba scène boyende ko Jean Patrick na baloki na ngambo na bino pona bilili oto tu kotala elongo ezo sala pasi kotala ko église hôpital hémicycle école ezali bisika bokoki ko s'abonner na ba acte ya violence te batu o misusu bazalaka ba membre na kolinga soki ba député soki ba yokani te ba bundi entre bango na bango po esalamaka partout mais oyo ndeko Jean-Marc afungoli porte bandeko ba ndeko Jean-Marc mama Corinne ndeko Jean-Marc akomi susu portier akoma mutu akofongola ba porte na bon nga namoni ngote ndeko Jean-Marc mutu azofongola porte wana po ba oyo baleka bakota basala bongo bandela to singi mais namoni ye na bilili aza wana mais kolobake ye mutu afongoli porte bilili yango wana tayi kwazo lekisa nga nazomona place afongoli alati bongo pe langi ya pembe ezomona na omoni ati policier ke no atika bango bakota mama Corinne ndeko Jean-Marc aza député national hémicycle wana ezali place ne ya musala soki yepe lisusu akoti na mouvement ya bato libanda po violence ezala na hémicycle wana ekozala malamu te atamuki mais koloba ndenge bato nyonso bazoloba ke ye moto akende kofongola porte bon nayebi te eloko nyonso ya violence eza malamu te ata kutu ngai moko soki nga moko mutu nasali yango ndeko na nga uti koloba makambo mutu ya ebele awa pona nini tokoki komona ba leader batombokisa pe batu batia batu na balabala ba marché po bana ya basoda na biso baza na condition malamu ya vite pona nini tokomona pete gratuité yango yo ekomi kopesa mwa ba problème ba grand leader bokoki kotelemisa batu te botia batu na balabala namoni pe Jean-Marc Abound atie batu na balabala namoni Némi Mwilanya atie batu na balabala tozo marché pour na gratuité et l'autre côté tozo buka bakiti to pour na gratuité tozo panza parlement pour na gratuité sikoyo ekomi kaka soki ndeko akashi alingi azwa mwa nini bandeko ya FCC batelemeli soki ndeko ya FCC alingi azwa soki nini bandeko ya kotoyo batelemeli oui bosala yango pe pona mapinga na biso o bazofuta malamu te bosala yango pe pona policier oyo yo lali na ndako ya laleli yo libanda ndeko Jean Patrick bosala yango pe ndeko Jean Patrick pona bana na biso akelasi oyo bazalaka enlevé na bisika bitumba ezali mwana ke klasi banguna ya mboka bakangi mwana wana bakena ye
tout ça la paix bongo, tout ça la paix ma marche. Donc Jean Patrick ozokoba pour la likamungo lobiki ya mapinga na biso za kofuta mala monteza pasi tozo mona mikolo soko tambo na ba cité okomona mapinga lokota ko na période ba fête bilanga ekomika ande population okotala bisaka baza ko kanga mutu pona kashine po za kina kashine to pa simbi yango na loboko ba kueleliye ba kangie bubeleti na mokaba baza ko tombole na mokaba lokola mutu ayibi nzoka pona kashine pona babike no bilanga so azofuta malama osala biloko ande ngwana ndeko Jean Patrick nde yango tozolo bilati policier oyo bino bozwaka valeur na ye kaka soki bolingi botinda ye mais soki na makambo oyo afandi pe bokoki kokanisa te ke azalaka pe mwana bitinda na biso ebongi mwana nepe akenda kelasi ya malonga ebongi mwana nepe aliaka mwa malamu mwasi na alata kimbundi ya mwa kitoko te bino policier azalaka mwana etinda mais soki ekomi mpona droit na ye bokangi misu mukolo nini tokoyoka pe ke député azo réclamé $12,000 mais policier a foutama 10% na ye ça veut dire $1,200 mukolo nini tokomona biloko bongo na kati ya mboka violence oyo eza na parlement soki ezali mpona makambo ebonga peuple a se retrouver ngai na kobetela bino maboko tina nkunda na ngai violence oyo eza na parlement parce que ndeko Mabunda akabaki parlement malamu ti parce que ndeko Mabunda alekisaki baloi oyo esengelaki eleka te parce que ndeko Mabunda a humilié mokonzi ya mboka parce que ndeko Mabunda alataki orgueil malamu akweya mais tokoma pena kosalaka violence pour nous soutenir ba FRDC na biso matondo mingi ndeko Jean Patrick to comme déjà na suka bongo mot de la fin to pe maloba suka ndeko danu par rapport ya ndenge to tambola mi to moni masolo betami autour ya retomber to pe makambo elanda na sima ya discours mokonzi mboka na moi quelques secondes pesi lo basuka to message ni zo koko pesa mokonzi tango za kola dabino na ngonga oyo madame Kowina ko sala to détails techniques ndeko na ngai violence oyo ezali na ya parlement ezate po loi elekaki te baloi elekaki nango loi to ba ucho voter budget elekaki loi ya oyo ya ndeko bazali batiaki contre handicap baloi nyonso bande nango leka to tika kokosa population violence ezali po ba député bazali ko la intérêt na bango bazali ko banga chômage bazonga neti ngana yo bazali ko banga to tika kokosa ba imboka bazali ko la dabiso ndeko na ngai bazali ndeko banga chômage ba yebi ke mokonza mboka yebi bango soki boyela union sacrée ngai ya kodissoudre ensemble yango nasengi na mokonzi mboka boyi ndeko Kabila asalaki ba AAAB ndeko Kabila asali 18 ans ekangi ye lelo ndeko Félix mokonzi na ngai ya mboka yo ozali numéro 1 ozali na problème na Kabila te ozali na problème na Fayulu te ozali na problème na bato te ozali na problème na peuple na yo peuple a voté qui en 2018 à côté ni yo gagne en 2023 parce que vous en a bilan est-ce que na makambo ozali komona ozali sûr au côté le devant population o le bana bango que na sala ki bino malamu yango wana ngana ebiso na discours na yo opeti biso ba litanie ya makambo ebelo ko sala na litanie wana nyonso soki ba commission ba ministre to ba komi ya yo okokana pe ko sala yango te parce que ta ezali yo mukie ngana sengi yo il faut que la président oyo ozali ko travailler ko le ba mukie pe ozali ko travailler na yo mukie me ba résultat li komona na simba biso atakuwa na mai si bisa biso de lisage matondo ongisi na biso courant donc kanita ne fiske yo parce que ma union so sali lelo ma union so sali après discours yo yebake ekokanga yo pe na 2023 matondo okita peuple congolais a commis mayele lukande ni na convoquer biso ngala sengi na blobi pe na pesho nzela kuana mai silisa bisa una kisasa soki to pesho mandat kwa 2023 oko kipe biso social matondo mingi de Jean Patrick na quelques 30 secondes au pesi maloba au pesi message na mokonza mboka poto ebike alanda ka le peuple d'abord ndeko nanga asengi kuana mai
eza likambo malamu kasi mokonzi mboka kasi asimbaki likambo ya kelasi esuka kaka na école primaire te na secondaire atalela pe biso na enseignement supérieur professeur atalela pe biso po biso pe toza kaka enseignement ngo wana mokonzi mboka simbi likambo ya justice ese frité te ekenda liboso kasi nga nazosenga talela biso mapinga mboka talela biso bana na bango na basi na bango talela biso policier ya mboka wana kote nyonso yo kokende tokobetelaka yo kaka maboko matondo mingi bongo na bayeba so balandaki le peuple d'abord à mokona leo tozalaki na esengo ya kokuta na lisusu na bino pona kobeta toujours o ezali bongo mayemba taleli politique ya ekolo Congo topesi bongo matondo na équipe technique na DT Serge Makoso pe e bongo lisusu na Richard Machita wazaki bongo na régie pe na Montréal Talik Tombisa na Simabilili topesi bongo matondo lisusu na Cordon Flavien pe na papa André Mabwisha oyo apesi biso lisusu makoki ya kozala na kinactu moko lelo pe équipe rédactionnel Mobimba et bongo tebi bongo programme ya rediffusion à la 21h pe na BRT Africa na lobby mercredi na ngonga ya 23h pour na balanda kapeli susu tokutani mokolo ya jeudi pour na numéro ya sika ya le peuple d'abord ne omesana kolanda na pesi susu nzambe tata botondi pe na sengete kimia ya nzambe tata eumela na ekolo Congo Mobimba tokutani susu na mikolo zali koya matondo et le Congo sera makambozo bongate pe plazo nyokwama uluna bashege batondi na nzela misala ikeleve banda kongola banda kolela tilelo azolela boninyo leta azali monguna ya peplete